Papa Wemba nde kolo histoire. Idéologie, c'est Papa Wemba. Soki lelo yoka se, nani akobatela fololo ya bolingo? Nani akobokolo elanga tolonanga na yo? Bon, biso tino tomonaka lokwa papa aza na voyage, azongela biso. J'aime bien Fally Ipupa. Sele yo alfa azala mpe kaka po atalisa mpe force na ye kaka sele yo kua na marke wana. Alingaki mpe, alingaki mpe abeta na ye yango te. Eza kaka mwa kobuskile kaka. Tomonaki absence totale ya bana Wenge. Ah, ça me regarde pas, rien du tout. Moi, ça me regarde même pas. Ndaka makambo bana Viva soki bayaki te, oyoka nakota na mitema na bango, etali nga te. Mama, miziki na biso kuta esalaki boye mpo na makambo wana, bapolémique ya buzoba oyo nde papa babengaka oyo akoya sikoyo, ye aza mystique. Yaka jansi mama heureux, toyokanaki tokobalana na yo nsima ya mikolo moke boye, obongoli na ya makanisi. Tofinga pays ya bato te, tofinga nde bato, tocritiquer nde bato. Mais organisation yango ezalaki ndenge nini? Il faut prévenir. Lere yo prévenir te, babiloko ya ndenge wana eye, l'artiste n'a pas de problème, on va poursuivre le producteur. L'artiste n'a rien à foutre là-dedans. Wana kuti yaki Shiga Pemba, Héritier Watanabe, yango na oya topesa invitation te na nko. Bamaladif boya te, boya komemisa so Héritier Ngabo, bokosa su bamakambo. Yawe, Yawe, benisa Kongo e. Yawe, Yawe, batelani Kongo. Salut à tous les internautes et surtout bienvenue dans votre chaîne. Donc, bon, mais ça la Nadège Botei, la combattante naza déjà awa na kati ba chaîne na biso. Bomesana kolanda biso, bokolanda nga, bokomesana na ngai toujours na émission na bino Parcours Show. Naza wana, eza émission toyambaka bato nyonso, toyambaka bamusicien, bacomédien, baartiste peintre, bapasteur et pourquoi pas bapoliticien. Donc toza wana mpona kosala bino mosala. Kombo na ngai Nadege Botei, l'androïde de la presse congolaise. Napesi merci mingi na cordon na ngai, azali Sego Kapanga, nabengaka ye Kapangalogie. Donc bamerci na yo na confiance oyo opesi ngai. Donc ka nde tobeta beta motu, soki osololaka bien na bavie, so mwa place moko ya lipe ezali, ya kwanga ezali, bakozangisa kobenga yo te. Donc voilà, eza Nadege Botei, bomesana kobengaka benganga bongo, ekosala bien. Na émission na biso Parcours Show, toza nazanga moko te na plateau, naza na invité spécial na biso ya mokolo na lelo. Babengaka ye Pompon Miyake, l'inzulukable vie na ngai. Pompon Miyake, tomekameka moko kosola mambo ya musique par rapport ka ya baactualité. Totunatuna bango mpe basango na bango ya bana Viva, ndenge nini bazali koévoluer. Sans plus tarder, nazopasse maloba epa invité na ngai. Là, je dis déjà bonjour, Popo. Bonjour, ma petite sœur Nadège Beauté. Boni santé? Amoni ça va, Nzulukable. Yo oyebi ti yo moko si olobi yango awa, moyen nakumisa so eza te. Naza vraiment très très en forme. Ok, Popo Miyake, naye kolanda vraiment na lien na bino ya répétition na siège na bino. Ah, biso boulot. Nayokuta mpe vraiment boza toujours ya boulot. Répétition déjà esilaki, mais boza toujours. Tozo kobongisa biloko ya totikali kaka ngai awa na Bendo et puis na mesa mosusu. Tozali na ye awa, nani, London Kapangala. Tozo kobongisa, eza biloko tozosala te, biloko tozobimisa mikolo oyo. Tozosala live acoustique avant que album eya. Yango live, cela veut dire tozobeta yango direct, bazofilme biso en même temps, son tozo récupérer na table ya mixeur. Donc yango tozopréparé banzembo oyo tobetaki na nouvelle écriture et tobakisi. À part oyo tobetaki na nouvelle écriture, eza six chansons et deux chansons nde tozwi générique na oyo toyembeli Viva. Cela veut dire Viva na Papa Wemba, ndenge Viva ebandaka, toye na nouvelle écriture, toye na nouvelle écrita, toye lelo bana Viva quoi. Donc, histoire, et puis tolakisa bango ke Papa Wemba nde kolo histoire. Idéologie, c'est Papa Wemba. Oyo alakisa biso kokataka suki bien, bien rasé, parfumé, bien sapé. Alors faut topesaka ye honneur. Mais oui, oui, faut topesaka ye bahonneur na ye quoi. C'est ça, yango bolinga bosala mwa histoire mwa boye. Yango tozosala nzembo, tozosala, tozobongisa yango wana. Ok, vraiment tosepeli, esa biso bien. Bato ata wana vraiment tozalaka te, toyoka histoire yango na kati ya loyembo. Papa Miyake, tokobanda bongo te, toyoka o quand même. Nasi bafani na biso, bafani na nyonso bakosepela na baabonné na biso, bayoka mwa mongongo soki Pompon Miyake aza ka Pompon Miyake oyo toyebeli. Soki lelo oyoke ye, nani akobokolo elanga tolona? Soki lelo oyoka se, nani akobatela fololo ya bolingo? Nani akobokolo elanga tolona nga na yo? Nani akobatela oye oye mwana oyo tobota? Motema nanga memi aye aye, fala nanga, fala nanga efana yo. Motema nanga sundali aye aye, fala nanga, fala nanga efana yo. Voilà. Voilà, merci. Voilà, mpenza esali plaisir mingi na baye nyonso balingaka Papa Wemba, balingaka Viva la Musica. Donc esali biso bien. Popo Miyake, kozanga Papa Wemba esalaka ndenge? Mabe makasi. Biso olelaka ti lelo. Matanga esilaki mbango epai ya bapaya. Biso bakolo nango ozalaka to ozwi mwa esengo, ozosala makambo ere moko, soki ezongeli yo, edécourage yo, elembisi yo nzoto. Voilà, donc biso tino tomonaka lokwa papa aza na voyage, azongela biso, mais or il est parti pour du bon. Donc Nzambe abatelaka molimo na ye, biso bana na ye tozali. Ok, voilà, merci. Nalingi natuna question moko ya curiosité par rapport ndenge bolasaka sortie officielle na bino ya bana Viva. Bino na baleki na bino batikala kuna, relation nini bozogarde? Non, non, relation eza nango mabe te. Baza baleki oyo baza poli, toza na bango bien, bayaka na bango mpe bayaka kotala nga na ndako. Neti petit na nga Boa Vida ayaka kotala nga, aza petit na ngai. Mosusu mpe bazali, ata ayaka na ndako te, mais azali neti petit na ngai Savane, ayaka na ye. Tomonanaka, topesanaka mbote, mais oyo ya baimpoli nde peut-être nde bamonanaka te, c'est ça. Ah bon, donc bango so ba se déplacer na bango, baye pa bagrand frère na bango, boyamba bango? Non, on n'a pas de problème. Et puis on avait bien dit, la porte est tout tellement grande ouverte pour tout le monde. Soki kuna amoni akoki te, aye na ye pa boye te, mabe eza te. Nde bosala mpe déjà, boprépare mwa album, bokobenga mpe mwa 2 mois, 3, babwaki mpe mwa? Non, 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 ça on peut pas, parce qu'on a déjà des petits oyo mpe bazoyemba. Soki tobenga bango kuna, est-ce tosangi bato koyemba? Bato basala bango, mais la porte est ouverte. Vraiment. Ok, Papa Miyake, bilan na bino eza positif ou négatif, malgré oloba noka? Positif. Positif. Depuis olasa sortie officielle na bino? Oui, tozokenda bien, tozobeta baconcert, sauf kaka kenda totie disque sur le marché terrain, totalisi, olobi tozela, totya, tozela album na biso. Omoni, album, baprogrammation, banini, tout ça eliaka temps, ozo comprendre? Yango topréféré soki tobeta eloko moko live, banzembo tobeta na nouvelle écriture, et la plupart tobeta yango mpe live na poto. Et donc tokobeta yango mpo yango so bosali kaka lelo, nyonso mpe esili kaka lelo. Peut-être soki tosala baimage mosusu ya libanda na bainsert nde wana tokobakisa jour mosusu, mais tokosala ngo na mokolo moko, na ntongo ti poko esili nango, hein. Ok, voilà, Pompon Miyake, tokoti na mama ya likambo na biso par rapport à baactualité. Le 29 octobre ekutaki yo wapi? Non, non, j'étais là, je suis toujours à Kinshasa là. Ah, na stade okenda te? Non, non, je suis pas parti. J'ai bien dit, soki nakokenda, peut-être Fally apesi nga invitation. Ah, ok. Mais collègue na ngai akendaki kotala ye na maki kuna na Kinkole, Bendoson apesaki ye trois invitations. Ben ya ngai emonanaki te, eyaki te. Nayebi kaza motu makambo mpe eza ebele. Bon, lokola eyaki te, nabaki lokola soki eye te, nakokende mpe te, mais na ndenge ya mabe te, na Ozalaki ndenge ya de cœur bien. na ye. Toujours ngai napesaki ye baencouragement na ngai, tout et tout. De cœur, de cœur, j'aime lui, j'aime bien Fally Ipupa. Ok, Papa Miyake, olandaki quand même na baréseaux sociaux, otali na batélévision? Bah, extrait Nathalie Tali déjà, non? Félicitations, bravo, bravo l'artiste. Ah bon? Ah ouais. Ah, yo pesi bravo? Ah ben oui, pourquoi pas? C'est un artiste qui fait la fierté de notre pays à ce moment-là. Mais tomeka kotambusa tambusa micro, toyoki bato mosusu balobi asali eloko te. Non, non, non. Concert Maman, ya je vais te ofele dire boye na une boye. chose. Je vais te dire une chose, hein. Oyebi, Jésus-Christ, azalaki mwana Nzambe, il était saint. Est-ce que azangaki bafiti? Non, non. Oka Fally, motu nzete akokauka, akozaka bafitole te. Mais ce qui est essentiel, Bavrai bazala ebele, fo ezala moke. C'est ça le problème, c'est tout. Par rapport à musique ya lelo, na ndenge balakine ekoma trop, baranking surtout, moninga azoprépare eloko kote oyo babi te, totiele nao libaya, yo ozomona ono ndeni, parce que bino mpe boye ti bana viva boye, bokolinga mpe botia eloko na bino, mabaya mpe kozala kaka. Yo omona o ndeni, ezokitisa to ezomatisa? Nana atiaki libaya. Basele oyo tomona, esele oyo atiaki déjà libaya, ye ngaka beta na imika. Nalobaki yango déjà na baémission mosusu avant les concerts. Omoni sele yo, sele oyo azalaka mwana malamu. Il est un peu comique, alingaka kosekisa, kombo ifo ezala eza makambo, mais aza na motema mabe te. Sele oyo Serge azalaka motema mabe te, ngai alingaka ye mingi. Sikoyo wana eza kaka ke sele oyo alifo azala mpe kaka po atalisa mpe force na ye kaka sele oyo kua na marke wana, mais azosala yango na motema mabe te po agene Fali to nini, rien du tout. Sikoyo na nde mpe baboyaki na bango kopesa enika, ekomi Fali moto abeteli. Alingaki mpe, alingaki mpe abeta na ye yango te. Eza kaka mwa kobousculer kaka. Asalaka mwa bese nasalaka. Voilà, eza mabe te, eza mabe te, ya makambo eza bastratégie te. Tomonaki absence totale ya bana Wenge. Ah, ça me regarde pas, rien du tout. Moi, ça me regarde même pas, loin de là, loin de là. Tunaka makambo bana viva soki bayaki te, ça va, Bendo était là. Ah oui, et, nous a et nous a représenté, c'est tout. Pour les autres, pff, truc de ouf. Mais conseil ekozala mpe quand même opesa. Non, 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 ngai nayebi baraison na bango te, etalinga te. Non, ya bamisien ensemble, conseil ensemble. Ebonga nakota na mitema na bango, etalinga te, mama. Ah, baleki bapotana. Na etalinga te wana, kuna répondre na nga te. Bango nyonso eza te ke mpona boye te, bazala conseil. Conseil ezali kaka ke tozala na motema ya bolingo, tolinganaka mpo musique na biso ekende liboso. Barancune ezokumba biso na eloko moko te. Musique na biso kuta esalaki boye mpona bamakambo wana, bapolémique ya buzoba, tozoprogresse na boulot te. Siko biso bana vivre, différence eyali, biso toprogressaka nde na boulot, biso toprogressaka na mosala, biso tolingaka nde mosala. Ke nabanda kozwa ta na nga a te, ceque fona luka orchestre oyo natake bango mpo na boye, mpo na boye, oyo bese oyo boye. Ngai non, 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 biso ngai mosala, ngai mosala te, moninga na nga te, moninga na nga mosala. Soki olingi mosala nde oza moninga na nga. Bapolémique ya pamba wana, bozoprogresse te. Il faut bozwa temps kotravailler, parce que temps totikeli bino batemps ebele, bamonotonie. Papa, mais oui, oyo la musique oyo bazobeta ya kitoko baza moke, mais oyo etondi ebele ebele na Kinshasa awa, bazosala mpe basuccès, aki atouche mwa grigri na ye, mais musique ya malonga te. Mosala moke kisi ebele. Voilà. Ok, papa Miyaki, plein wana omona na stade nde otobi kotalaki baextrême. Bravo Fali Pupa, Fali aka mystique. Oyo nde papa babengaka oyo akoya sikoyo, ye aza mystique. Donc Fali Popa mystique, plein ezalaki somo, badege. Yo landaki témoignage nanga te pa Egyptien? Yo landaki yango te? Nalanda témoignage ne pas Egyptien. Ndenge Kofi aregretanga. Ti lelo aregreta yo. Na mais ezalaki faute na ye te, kaka ndenge nalobaka epai ya bato, nalobi ke ezalaki bajaloux, eza bamission nga nakutaki, parce que aconsidéraki nga na bandenge moko boye, ce azoboya mpe aperdre baoyo nga nakutaki wana, po bango bazalaki déjà na répertoire ya monene, bazalaki na ye, asalaki kaka plaisir na bango. Mais après atunaki bango: sikoyo, sikoyo bosali ta, sikoyo eloko bino bosali, mais sikoyo na miti oyo naza na besoin na ye. Wana déjà ok. Boyoka no nzembo na Jansi nalongo ekala te, mbala moko epai Papa Wemba. Kuna bakei, ozwi mwa. Tokutani na ye, tozobeta Ngomo Afrika ya 96, parce que nouvelle écriture esalami na 1996, ezalaka ya kala te. Toza mpe bamusicien kala te, biso toza bapetit. Bamusicien oyo babetaki na Papa bakala eza baking Kester, y compris badeba, bato ebele ebele na bakofi, baye na banzembo na bango kuna na Viva. Après kozwa bastino, bamarai marai, papa Chanda, bareti ya misi, tout biso tozalaka bajeune mpe toza baage mwana, bavieux redi te. Biso bamaster na biso oyo bomona, bashulai, badidier Lacoste, baserge Mabiala, bamaster na biso, baage na biso yango wana, bajani, bamaster na biso. Biso siko tellement tobime pa grand prêtre Papa Wemba, bamona biso bamiso tobima te. Biso na Maison Mère ekaka ya une année. Biso ebimisi premier album na biso na 98 et na 97, pardon, ya bagenci. Bango déjà na ba 98 basali déjà, badi kosala déjà album. Toza na écart te. Ok, toyoka no Jansi mama, comme ça tokenda biso na ko. Jansi mama, eh, tu m'as trompé Jansi, tu m'as trahi Jansi, elle est bonne à motema. Yaka urgence mama heureux. Toyokanaki tokobalana na yo. Nsima ya mikolo moke boye. Obongoli na ya makanisi. C'est bon. Ok, Popo Miyake. Merci vraiment, tout le monde qui osila te hein. Quand olobo oh, ma voix est naturelle. Et puis biso vivre la musique eza likambo ya oyoka te tolobaka école de chant de guerre. Orchestre oyo eleki viva na koyemba eza te. Oyo ya biso nanu leader. Grand chanteur ayembaka bato babeta maboko sans guitare. Ozali nano na motema, ozali kaka na esika ebetisaka ngo. Liwa eponi moto te, la vie ezali libonza, metikaka mpe kolelalelaka ngo. Tala ngai oyo moto nalingaka yo, na ye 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 ngo, na ye bolingo napangwisa yo mai na miso, na ye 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 ngo, bolingo na ngai yo, bolingo na nga. Ye, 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 ye. Est-ce qu'il faudra continuer? Voilà, Papa Miyake. Et là, école de chant de guerre. C'est nous. Moi, je suis le chanteur par excellence. Par excellence. Voilà. Voilà, totika bino temps, hein, to ta bana viva nde bokende. Po mikolo génération eza somo, hein. Bozwa mwa espace, hein. On n'a pas peur. On n'a pas peur parce que biso tozongisa vraie musique. Oyo bakosaki bato bamataki rapide na ascenseur. Biso tozoya na biso l'escalier. Scolaire tozobima. Ah, mais musique ide ya good. Tala bato ya kisi oyo tufi na bango bakosaki biso ebele bakofinga bango mpe bakozomela bango. Ah bon. C'est un peu ça. Encore Papa Miyake po tokende biso na rochite le 29 octobre na concert ya Fally Ipupa bato bakufaki, bilan ebimaki ya 11 personnes. Mpo na yo okoloba nini? Napesi kaka bacondoléance nanga na bafamille nyonso baperdaki, mais problème ezali Lelo ekomi faut zela baconvoquer. Zela zela zela, bacroix rouge bakenda wapi? Est ce que na stade wana le bozo préparer événement ya monene ya bongo, comment possible bacroix rouge bakozala te? Mais tofinga pays ya bato te, tofinga nde bato, tocritiquer nde bato. Mais organisation yango ezalaki ndenge nini? Parce que bamosusu baza, ata mosusu abelaka ne asthme, mais tellement aza fan ya Fally, faut kaka akende. Il faut kaka akenda. Mais l'air na étouffement wana, plein oyo ezalaki wana. Vraiment, vraiment, c'est la honte pour notre pays, c'est la honte. Ce n'est pas bon si c'est comme ça. Bandimaka baévénement minene te. C'est ça, mpo babi sécurité mpe ezalaki moins, bato tellement balekaki ebele, sécurité esimbaki su te. Mais pour quelle raison sécurité ekosimba te? Ebele ya Baambulance ezalaki te. Nalobi ebele ya banini ya baagence, bacompagnie ya sécurité etondi awa na mboka oyo, tokotanga bakombo te. Est ce que bazangaki bamoyen mpo bazwa yango, basécuriser na baaccompagner la police? Mais moi, je déplore tout le temps makambo ya mboka na biso. Toto toleka nanu côté wana, côté wana Fally aza na foti te, bakobenga ye, C'est ça. bakobenga ye sikoyo. Ah, ok, samba bafunda ye, bakangisa ye, bafamille wana. Mais les producteurs, est ce que ye moko moto aproduit concert wana? Vraiment. Où est le producteur? L'air ozo préparer eloko ya monene, il faut baprécaution. Oui. Il faut prévenir. L'air yo prévenir te, babiloko ya ndenge wana eye, l'artiste n'a pas de problème. Vraiment. Pour moi, s'il faut poursuivre, on va poursuivre le producteur. L'artiste n'a rien à foutre là-dedans, il est là pour rien. Ok, voilà, Pompon Miyake, merci na contribution na yo. Ah, le 25 décembre, Héritier Watanabe mpe akozala na stade. Félicitations, wana kutu pire petit nanga mpenza, wana kutu yaki shiga pemba, Héritier Wana Watanabe. ozanga te. Comportement petit na ngai. Wana oya yango na oya, topesa invitation te na nko po yo oza Ata invitation eza te na nkoyo. Oh, wana nkoti wana petit nanga boyo ya pale d'abord oyaki kuta invitation, ozaka petit obligé. Oh, ouais. Pompon Miyake Bendoso, bayaya mpenza ya Héritier, nano akomi Héritier te. Ah bon. Mais aloba yango oyo eleka ti na baréseaux sociaux, bomona yango. Dans le 25 décembre, Ah ben Héritier oui. pas de tourner stade. Moi, je serai là, je serai là. Ngai azali na programme ya kovoyage, nakenda Poto, mais nakopusa yango. Nakopusa yango mpo na héritier, nakozala. Ok, wana sikoyo baorganisateur bobongisa biso déjà sécurité ezala kitoko, mpo déjà ndenge ya Fally esali bongo, bao bayaki te wana, babangaki, baolinga lisusu baya. Donc tozobanga nde. Bamaladif, boya te, boya komemisa so héritier ngambo, bokosa su bamakambo. Donc bopemba na bandako, bokolanda yango même na batélévision. Kino aboya kolikambo, bayo babeteli lisolo mwa mwasi na bebe. Nabi bien, oyo ya maladi, bato ya bien baya, tosala plein déjà. So oyo ya maladi, biso toprotege bino, boya te mpo bokufela biso, elukela biso problème. Toboyi mpo héritier naloba, nga mpe naa na kati déjà. Donc toboyi na biso, bovanda, tokosambela mpo na bino. Soki bokomi makasi, le 25 décembre wana nde bokoya, mais soki okomi makasi te, koya te mpo ya kokufela biso. Toboyi makambo ya baliwa. Ok, papa Miyaki, tokomi na suka. Programme ya répétition et puis? Torépétaka awa, place bozali awa, ezali epai ya honorable Timothée Chimanga. Limete, première rue industrielle Dilandos, précisément numéro D. Tozalaka première parcelle, deuxième na droite. Torépétaka mardi, jeudi, vendredi, et tobetaka chaque dimanche na Bandal, chez la Jolie, avenue de la Paix numéro 1, Ingasuka. Donc soki outi Kimbondo, ozomata, okomi na Joel Litin wana, olie ozwa droite, ozonga côté ya Kasavubu, yo ozwi gauche, oke ntina suka conteneur ya la police eza wana. Réel yango ekoti kaka boye wana nde première parcelle, deuxième parcelle. Yango nde mpasi tobetaka chaque dimanche. Nainvite bino nyonso dimanche, bino nyonso, na caméraman na réalisateur, bino toboya dimanche. Ah, c'est Kapanga. Mais kombo wana ebandi kala, bandi makambo kala. Lelo te, moto akala nayebi kombo wana eza ya lelo te. Toya vraiment, toya. Ouais, je vous invite, boya mpenza, boya. Ok, toya po tolobi. Dimanche oyo. Photo ya omona ndenge nini boye. Dimanche, donc dans 3 jours, hein. Ok, tozala wana, toprépare, tozalaka live nde olobaki wana, bosala live moko boye wana. Oui, tozosala yango semaine prochaine, la fin de la semaine prochaine tokosala yango déjà. Bozozwa yango kaka na mois oyo oyo, bozozwa yango le temps tobanda sikoyo koprépare album na biso. Ok, directement. Po toboyaki kotika vide na marché quoi. Tozobetabeta, mais bato baya bese mpe bayoka mosani tozosala. Yango totieli bino kaka deux nouveautés, cela veut dire générique na nzembo toyembeli Viva. Tobeti histoire ya Viva. À part ça, eza banzembo tobeti na nouvelle écriture. Neti ngai nazozongela Jansi, mais naochange kombo. Nazoyembela Richi Lionel, aza na Suisse, ndeko na biso congolais. Donc babengaka Richi, mais aza Lionel, aza mpe na nkombo ya ye, boyoka yango na palaki. À part ça, nazoyembela mpe Igolix, Igolix na Japon, ye nde nazoyembela ye Kusi Kusa, nzembo nayembaki tant qu'artiste. Ndenge boulot na ngai ezala menacé epai ya na famille, epai ya père alingaki nasala musique te, mais nayebisaka ye le don inné est un don à exploiter. Igolix aza na Japon, mon ami personnel, nazoyembele yango po naza mpe na invitation na ye na Japon. Merci, mais eza année prochaine. Ok, papa Miyaka, avant tochite vraiment, bana Viva déjà bovandisi structure? Makambo. Président, makambo nyonso? Président ya orchestre aza te. Tosali comment, la conseil d'administration. Oui, mais na conseil d'administration toza kaka 6. Na 6 wana nde totie président, eza tournante, 6 mois après. Neti sikoyo moto azo koprésider ezali oyo azali président, pardon, Bendoson. Bendoson. Ye nde. Donc na décembre mandat na ye esili, donc mois prochain mandat na ye esili, moto mosusu akoti et 6 mois lisusu, ainsi de suite. Mpo bato baokama, bakanisi eza orchestre te, eza kaka bosangani sangani jusque là, parce que structure evanda ye nanu te. C'est un orchestre, eza mpenza orchestre sikoyo, mais biso moko entre nous, même Kasavu ezalaki orchestre, koloba teke eza orchestre te, eza orchestre, mais chacun de son coin a son groupe. Aza na makambo ne, ok. C'est compris. Neti biso, neti ngai na miti orchestre na ngai, bazozwa 20, bazolela, mais baza na choix te. Napesi 80. Biso tu awa awa, parce que awa nde makambo bana Viva, mais tobomi babiloko na biso te. Moto ya moto aza na groupe na ye quelque part, aza président na orchestre na, mais awa sikoyo bino orchestre na bino sikoyo. Ok, voilà, merci. Badédicace mpe numéro ya contact? Numéro na nga contact ezali plus 243 89 81 49 599. Je reprends: plus 243 89 81 49 599, cela veut dire 99. Wana nde numéro na nga. Nayambaka nga moko, nazalaka nanga moto avantaka te, nasimbisa bato. Balobi téléphone portable eza ya yo fixe. Na ndako, tout le monde peut décrocher. Donc voilà. Badédicace. Badédicace nanga, nazobanda na Georges Koshi, le bourgeois de Montfleury. Coup de gaz, Georges Koshi. Et sans oublier yaya na nga Lik Lukasi, motema ya mama Jetu, maître avocate wana mpenza, avocate na biso ya bana viva. Donc eza bongo na poto, nazomona bongo na Paris Chabalokwa, kade ya Balokwa Kanza, mon ami ya moi. Et na Londres namoni Gauthier Wasenga, mon pote de longue date, et Chimba Mabila, mon ami d'enfance, Billy Chimba, moninga ya Baudouin Malouzei du parlement. Toza na ya asalaka na palais du peuple, Baudouin Malouzei. Nabosani te, tokende na bana basi na Paris lisusu, nazonga ezali bongo HK, le silence d'or na courageuse na kati ya Paris, mangrokoto na yo. Nabosani mpe te bavie na nga lokola bajuer ikoli, ata bolobaka bobosana na bino, badida kiese, président Chikito Mushashino, mangrokoto, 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 c'est un peu ça. Ok, voilà, merci beaucoup. Nga mpe na profite ko kodésannonce na ngai, napesa mpe bambote na bango nyonso balingaka Nadege Bote, l'android de la presse congolaise. Wana Mwanda, namoni vie na ngai Tipela Singidi na INSS Mwanda, bambote no ebelebele. Motema ya bato ya Bénédicte Meya, la souriante Yolande Ngidi, bambote na yo. Pourquoi pas Kofi Botai, Pierre Botai, le jogo, bambote na bino, nalinga bino ya mingi. Bosabone awa, bao balingaka ngai, bosabone awa, bokommente bacritique na bino, baremarque nde esalaki mosala evimbavimba mpe tosala mosala malamu. Donc tolingaka bino mingi. Kani nayesi bino, bomesa na émission na biso Parcours Show, toyambela bino bato nyonso oyo baosala mosala na bango malamu, tosolola parcours na bango, tosolola par rapport ya baactualité. Donc bomesana mesana obenga l'android de la presse congolaise. Merci. Na nsima caméra nazalaki bongo na Jack Kalangila, donc le caméraman le plus swag, très propre, so ozalaka kaka bongo. Donc voilà, pompo miyake, tokoki kotema na biso to désannonce. Congo ezali lopango te, kasi ezali, ezali se nzela. Yawe, Yawe, benisa Kongo e. Yawe, Yawe, batelani Kongo. Nadege mwasi kitoko, biso. Voilà, merci, merci na bino nyonso. Bocommenter, bo baremarque na bino nde yango tozozela pour que mosala evimba. Merci à vous aussi. Merci. Pompon Miyake. Merci beaucoup. Ah, ok, au revoir. Bye bye. À la prochaine.